Tata ba mama ba ndeko napesi bino nyonso mbote kuna na Congo Mfua, Congo Mavula, na Congo Ngele, na Congo Brazzaville, na Angola, na RDC. Bato ya Kinshasa napesi bino mbote, ngai kombo na nga Clarisse Akwala Abibanata. Na bato ya Ngele, na bato ya Congo Mfua, Congo Mavula nazoloba boye. Awa na kati ya ba diaspora tozo pesa bino ba nouvelle ya bato ya diaspora. Awa na kati ya ba diaspora constat ezali que ignorance ezali monene. Alienation ezali monene na kati ya diaspora. Na kati ya ba diaspora nazoyebisa bino que kozanga koyeba ezali, mon, ezali ebele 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 na kati ya bamutu ya bato. Bato bawuti na Congo mais bayebi même pas histoire ya Congo te. Bato bawuti na Congo Brazzaville bayebi même pas histoire ya Congo Brazzaville. Bato bawuti na Congo Kinshasa bayebi même pas histoire ya Congo Kinshasa te. Baye na kati ya bamboka koya kosenga bangunda na kati ya poto bayebi mpe epai bango bazovanda bazali mpe na connaissance epai bango bazovanda te bazali mpe integre te me ozomona bango na monoko na bango ke bango nde bakoyaka kokonza bino kuna na Brazzaville na Congo Brazzaville kuna alors bango moko baza ba ba ignorant ba ignorant babengaka vrai ba ignorant histoire ya Congo Brazzaville bayebi te histoire ya Congo Brazzaville ndenge ezali c'est-à-dire histoire oyo babetela ba, ba ye na kati ya famille na ye ye azali na histoire na kati ya bongo na ye na kati ya cerveau na ye na, ya, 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 ya famille na ye oyo famille na ye ebetela ye maintenant ye akokamata eh, histoire oyo babetela ye na famille na ye akoma ogeneralize yango ke bato nyonso tu na kati ya congo na kati ya congo bazali bakongo bazosala suprematie elingi koloba ke balingi kotia bato nyonso na kati ya boite moko ke batie bato nyonso na kati ya boite boye balobi ke bino nyonso boza bakongo alors ke eza lokuta ezali mpenza lokuta monene oyo babengaka lokuta monene ezali mpenza lokuta monene oyo babengaka vrai lokuta monene eza vrai lokuta monene yango wana bango baeshua deja ntango bakenda na mbanza kongo deja na mbanza kongo kuna bango baeshua mpo na nini mpo na lokuta monene wana e basuka na nini il faut kotala bilan ya banza kongo bilan ya mbanza kongo ezali nini bokenda kotala mbanza kongo ndenge ezali na ruine boluka ya bafoto ya mbanza kongo bokenda kotala mbanza kongo ndenge ezali ro, eh, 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 royaume kongo oyo ezalaka na mbanza kongo bokenda kotala yango ndenge ezali basuka ndenge nini basuka kotekisa bandeko na bango na haïti na mexique na brésil na amerique na liberia batekisa bandeko na bango partout mpo na lokoso ya mbongo maintenant sikoyo batekisi tekisi bandeko na bango bakomi sikoyo koloba ke bato nyonso tu baza bakongo eza lokuta ezali mpenza lokuta monene oyo babengaka vrai lokuta monene e eloko wana bango bazosala wana mpo na koloba ke biso nyonso toza bakongo o e, ezali mm, e, ezali identité universelle wana piège wana ezali piège wana wana mpenza ezali piège oyo bango bazoloba ko ezali identité universelle identité universelle ezalaka te eza lokuta ezali lokuta monene bato basa eshua deja na mbanza congo batekisa tekisa bandeko na bango partout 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 soki omoni eh, eh, famille ya Michael Jackson baza bakongo oyo bango batekisa basi baeshua mpo na lokuta baza baguerrier basala basala baguerre kuna na royaume couche oyo babengi nkusu couche elingi oloba nkusu royaume na bango ezalaki royaume ya, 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 ya couche basalasala baguerre kuna bayokanaka te bakei kosala mbanza kongo mbanza kongo esimbi te botala nani bato bazovanda na kati ya territoire oyo babengi eh, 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 congo brazzaville wana bayebi andiko te bayebi andiko te bayebi royaume ya andiko bayebi yango te mais ezali grave. Nazoyebisa bino ke ezali vraiment grave, oyo babengaka vrai grave. E bato wana baye bakimiki, basali basali baguerre, babomisi babomisi bato, babomi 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 bato, babomisi mpe bato. Ale baye na kati ya badiaspora ni bango wana sikoyo bakoma oloba ke biso tozokenda sikoyo mpona koya kokonza bino lisusu kuna na Congo. Me bango moko baignore. Soki otuni nani bango, bino ozosala politike owe Tuna nani bango ke bino boyebi epa banzakala ezali bazosala politike oyo, baye même pas géographie ya Congo Brazzaville te. Soki otuni bango banzakala, boyebi kote banzakala ezali oyo, banzakala ezali nini? Me yo ozokenda kosala politike. Donc baza na kati ya lokuta, lokuta. Bakamati histoire na bango oyo ya privé, balingi bagénéraliser yango ekóma ya bato nyonso tu. Ale bamalanda ngombe babandi kolanda te. Bato nyonso baza bamalanda ngombe te. Awa nazoloba sikoyo na bato oyo bazokanisa ke bateke bazalaka. Bateke bazalaka te, bateke bazalaka te. Même Rochereau apesi interview. Soki bokei na YouTube, bobeti interview ya Rochereau, bokomona Tabu Ley Rochereau azoloba bien ke biso toza bantio. Alobi biso tozali bantio, tozali bantio. Rochereau moto azoloba. Bantio ezali civilisation ya monene, civilisation ya monene oyo soki bino bokei na kati ya bamusée, bozomona ke botala livre oyo, na kati ya livre oyo, oyo allemand oyo akosala promotion ya civilisation ya bantio allemand. Na kati ya poto azolakisa na banazi awa. Alobi: "Me bino bozofinga bato wana, bato wana baza mpenza na civilisation ya monene, Alobi bato wana baza mpenza na bacivilisation ya monene, bino bokoki kofinga bango te, bino boza na kati ya ignorance. Ngai nakenda na Afrique, natambola na kati ya Afrique." Leo Frobenius nkombo na ye. Boluka balivre na ye, ezali ebele na Amazon wana. Ezali Leo Frobenius, allemand. Botala nani nga civilisation oyo bantio oyo babengi civilisation Ile Ife, oyo mokili mobimba na kati Europe awa, na kati ya bamusée, na kati ya mokili mobimba bayebi civilisation Ile Ife. Me botala nga bakongo ya lokuta, baaveugle, baignare oyo babengi bango ba, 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 eh, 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 bato bapanza royaume Congo kuna, Mbanza Congo, bafoira na royaume Congo. Botala ndenge royaume Congo eza na kati ya ruine. Baabandonna royaume Congo na bango. Lelo bakomi koloba ke te, biso nyonso toza bakongo. Biso nyonso toza bakongo te. Il faut komonaka toujours identité na yo par rapport ya couleur na bino, par rapport ya biloko bino boliaka, par rapport ya mabina na bino. Il faut pas komonaka identité na yo ya identité na yo, ya ndinga na yo, ya ndinga mboka na yo, par rapport ya moto mosusu akoya kobetela histoire ya lokuta oyo ye moko aza na kati ignorance. Yo kososola na kati ya libota na yo, bino boliaka ndenge nini, bino bobinaka ndenge nini, bino bacouleur na bino ezali nini, batotem na bino ezali nini, ni yango yo kososola. Ezali te ke bato ya lokuta oyo basi barata déjà Banza Congo na lokuta na kotekaka baesclave. Basi barata déjà Mbanza Congo, barata, batekisa bandeko na bango nyonso tu kuna na Brésil, batekisa bandeko na bango na Mexique, batekisa bandeko na bango na Haïti, na Guyane, partout dans le monde, na kati ya Liberia, partout bakongo bazali ya baesclave. Maintenant sikoyo bayaka, sikoyo balingi sikoyo koya kobuka kafumbuka ya lokuta ke bateke baza bantio bazali bazali bakongo. Kafumbuka ya lokuta. Soki bino bokamati kaka Rochereau oyo azalaki ntio, Rochereau ndenge ye azoyemba, voix na ye ndenge azoyemba, soki bino bokamati sikoyo Luambo Makiadi Franco. Timbre ya voix ya Rochereau na timbre ya voix ya Franco eza ndenge moko? Wana deja ezolakisa deja différence. Lokuta mpenza, lokuta, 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 lokuta oyo bino bobuka lokuta kuna na Mbanza Kongo kuna, oyo baportugais bainfiltra bino kuna, bakatakata bino bamutu, bokomi kosangisa basculpture ya biso, basculpture ya bateke ezali ya basculpture ya bakongo. Bolakisa basculpture na bino, bolakisa bikeko na bino. Ni wana tokomona passeport ya bato. Bikeko oyo boye eza na musée oyo ya Angleterre, bazo bango bazo comprendre te ndenge nini bato bakoki kozala kitoko boye, ndenge nini bato bazali bakoki kosala bronze boye. Bateke, bantio, baspécialiste ya bronze. Maintenant bino bakongo ignare, baaveugle oyo boteka bandeko na bino mpo na mbongo, mpo na mungba oyo baportugais bayaka koinfiltre bino, bokomi kobuka lokuta monene ko bateke baza bantio, bazali bakongo. Boza na lokuta monene, boza na lokuta monene. Oyo toza na identité universelle. Quelle identité universelle? Quelle identité universelle oyo bino bosi bolemba deja? Mbanza Congo, projet na bino, projet de société na bino ya Mbanza Congo esimba, etikala kosimba te mpo na lokuta, mpo na trahison. Bozali na kati ya trahison. Mosala na bino kaka kotrahir bato, mosala na bino kaka komanipuler bato na sorcellerie, na trahison, na lokuta, na kimanipulation, na kiperversion na kati. Bozwi borata bo, bo deja. Bamonaka mbuma toujours na fruit nango. Bokenda kotala Mbanza Kongo ndenge ezali. E soki bino bokoki koluka bantio, bokomona bantio. E bantio toujours bayebaka bango ndenge bango bazali na kati ya Congo Brazzaville wana. So bokende na ministère ya finance na rond point wana, bokomona batia ekeko ya bateke ezali wana. Soki bokende na Brésil, bokomona ekeko ya bateke batie. So bokende na Nigeria, bokomona na rond point batie ekeko ya bateke ya monene, bateke te, bantio. Et chaque année basalaka toujours festival ya bantio, Olokun. Olokun elingi oloba na kiteke ke olowoku, c'est-à-dire mawungu, mawungu ya liboso. Mawungu ya liboso ezali nani? Ezali ntio. Angwana omona na barond point oyo ya Nigeria na Ile Ife, batie ntio ya monene. Soki okei na Brésil, batie. Soki okei na Congo Brazzaville, batie ba bastèle na bango wana. Wapi ya bino? Wapi ya bino ya bakongo? Ezali te. Ya bino bakongo ezali te. Kaka makelele, kaka makelele, kaka makelele, kaka makelele. Ngai nazolakisa oyo ya biso, biloko yango oyo ngai nazolakisa. Donc bino bato oyo bazobenga bino koyo bino boza bateke, il faut bino sikoyo, bino nyonso bolamuka, boloba te: biso toza bateke te, biso toza bantio, biso toza bantio. Ezali bino moto bopesa biso nkombo te. Biso tozali bantio. E bantio elingi koloba nini? Babalafre. Bantio wana elingi koloba nini? Babalafre, babalafre. E biso deja tozali na titre na biso oyo ya naturel oyo tozali bagardien ba ya planète Terre. Tozali bagardien ya planète Terre. Et puis tozalaka partout. Tozali na kati ya Birmanie, tozali na kati ya Inde, tozali partout na Afrique, tozali wana. E bilembo na biso ezomonisama. Donc boyaka kos'embrouiller na bato ya lokuta, na bato oyo bakolinga kosala récupération. Basala récupération, ezali récupération bazosala mpona kofaire croire bato ke non, biso nyonso tu toza baguerrier. Biso nyonso tu toza baguerrier te. Et puis bantio ezali bato oyo bakenda kopesa boyebi na bango na pharaon. E moto azoloba yango ezali nani? Anta Diop, Cheikh Anta Diop. Moto azoloba yango na balivre ya Anta Cheikh Anta Diop, civilisation ya Ile Ife, moto ekenda kopesa boyebi na bapharaon. Mais il faut botanga. Bovandi na kati ya bamboka, bato bozotanga te, boyebi kaka kosala kaka kosala bamatala na buzoba. Après baye ke Biso toza balari. Alors que kilari ezalaka te. Kilari ezali créole. Oyo moto tu akoki koloba eh, lokola munu kutuba, lokola lingala, lokola eh, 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 lari. Kilari ezalaka te. Donc bazali kaka na kati ya lokuta tongo midi pokwa kaka obuka lokuta. Tongo midi pokwa kaka obuka lokuta boluka na bandeko na bino bino oteka na, na Brésil. Bateke bakoka kotekisa bandeko na bango te parce que bazalaki na banzoloko. Bazalaki na marque na bango na elongi donc bakoka kotekisa bango te. Omoni? Et puis place oyo bateke bazalaka ezalaka mingi na les plateaux. Parce que bato na bato eza na place na bango bango balingaka kovanda. Eza ba mosusu balinga kovandaka na pembeni na mai. Ba mosusu bakenda kovanda na, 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 na bazamba, ba mosusu bakenda kovanda likolo ya ba montagne. Donc toza motindo ndenge moko te. Botika ya kokosa bato. Tongo midi pokwa kaka kobuka lokuta. Tongo midi pokwa kaka kobuka lokuta so batuni bino ba preuve, ba preuve ezalaka te. Bato bayeba musée te, bango bayebi te que stratégie ya, ya mondele ya colon ezalaki que soki bango bayibi biloko wana esili en complicité na, na de Brazza, en complicité na, na le Pool, Henri Stanley Pool, en complicité na Dolizy, na Jacob, na Fort-Rousset, wana tout ba colon bazalaki na kati ya Congo Brazzaville, bayiba yiba biloko ezali awa na, na, na Belgique ezali partout partout. Batia yango na kati ya ba musée. Musée elingi koloba ke e, biloko bayiba na, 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 na bamboka mosusu batia yango na kati kuna. Et puis ba information ezali kuna, il faut kokenda koluka ba information. Botala nga ba joba joba oyo bakendaka na bango na, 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 na kati ya ba musée te. Alors que moi Zulu azolakisa bato, azolakisa bato life ke botala biloko oyo bango bayiba. Maintenant sikoyo ba Kongo batelemi ke biso toza ba, toza biso nyonso ba Kongo. Biso tout towuta na royaume Kush. Est-ce que biso nyonso towuta na royaume Kush? Non. Est-ce que biso nyonso towuta na Soudan? Non. Bato na bato baza na ba histoire na bango. Bato na bato baza na timbre na bango. Bato na bato baza na accent na bango, baza na tempérament na bango. Eza na ba guerrier oyo bango bazwi histoire na bango, balingi généraliser histoire na bango. Bapesa histoire na bango na, na bato nyonso. Yango wana docteur Dieudonné Ngoma azotelema mpona kolobaka biso tozolukaki tozo eh, eh, tozo soki tekenité na biso tozo revendiquer ki tekenité. Donc ozo revendiquer ki tekenité yango epai ya banani? Epai ba epai ba Kongo ou bien epai ya nani ozo ozo revendiquer yango? Identité ya moto ezalaka na kati na ye. Identité ya moto ezalaka epai x y z d oyo azosala suprématie na ye, oyo azosala lokuta na ye, oyo azobuka lokuta. Bato bavandi na kati ya badogme, bazolanda baguru, balandi balandi baguru, bamosala makelele na internet, babomisi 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 bato esili, bakomosala makelele na internet. Boza ba assassin. Moto abomisaka bato babenga ye assassin. Boza ba assassin, boza na kati ya karma na bino ezolanda bino. Bo makila bato ese etangi, boso obomisi bato na ignorance na bino, na lokuta na bino, assoiffé ya pouvoir, assoiffé ya mbongo. Bobomisi bobomisi bato esili. Maintenant sikoyo boya bokoya kobuka lokuta monene kati ya internet oyo bino boyebi même pas ntina internet te. Internet basalaka yango mpo na bino boya kobukaka lokuta ntongo midi pokwa. Tozongisi matondo. Vraiment ignorance ezali makasi, ignorance mpenza ezali makasi, ezali makasi. Bato balingi bavanda na kati ya zone na bango ya confort. E soki oye ozoloba makambo na yo oyo osali ba recherche na yo, bajobajoba bakomi koloba ke non, ezali ba illusion. Ezali ba illusion na nini? Ba preuve yango ngai nazolakisa. Alors bino moko bovanda kati ya na kati ya ignorance na bino, na kati ya na kati ya cerveau na bino reptilien, bovanda kati ya cerveau reptilien au lieu que boya kobebisaka biloko ya bato. Donc oyo ezali bantio civili, ezali civilisation oyo ecivilise, oyo ekenda kopesa boyebi na pharaon, na bapharaon na, na, na Egypte. Ezali ya kokomama na Cheikh Anta Diop. Akoma, akoma balivre ezali ebele. E allemand oyo babengi Leo Frobenius oyo boye akoma balivre ebele sur bantio. Akosala même, akosala même baexposition sur bantio. Aza na institut awa na Frankfurt, Leo Frobenius. Biloko nyonso tu oyo ya kozwa sur civilisation ile ife, civilisation ya bantio ezali awa boye na Allemagne. Donc bino bato bosalaka barecherche te, bino bato bovandi, bokanisi ke ekowuta na likolo, bozozela bamiracle. Bozela bamiracle, mais boétouffe bato mosusu te oyo balingi koavance. Boyoki? Boétouffe bato te oyo balingi koavance, oyo balingi koloba. Boétouffe bango te, parce que tokomi na ère du Verseau, tokomi na ère ya complémentarité, tokomi na ère ya autonomie ya moto. E makambo nyonso tu, identité na yo eza na kati na yo. Ezali te oyo bato ya lokuta oyo baza na kati ya badogme bazoloba, bato basi babunga nzela, oyo baportugais bayaka kokosa bango, oyo bakɔta na kati ya bafranc maçon, bakɔta na kati ya bafranc maçon. Baportugais babungisi bango nzela, bayibi biloko na bango nyonso tu. Ezali awa na kati ya bamusée ni oyo mwa Zulu alakisaka. Donc bao okosa bato te ke bantio bazalaka bakongo. Bantio batikala kozala bakongo te. Bosuki ndenge bino bozali wana.